Luka mokapo ya 12. Na nsima Yesu alobi na bango lisapo oyo pona kolakisa bango ete basengeli kobondela Nzambe pe kolemba soki moke te. Na mboka moko ezalaki na zuzi moko abangaka Nzambe te, bato mpe te. Na mboka wana ezalaki mpe mwasi moko akufela mobali. Ye azalaki koya ntango nyonso epai ya zuzi kolobela ye: "Sambisa biso na monguna na ngai, mpe longisa ngai." Banda kala zuzi alingaki te, kasi na nsima amilobi: "Ata nabangaka Nzambe te, bato mpe te, kasi lokola mwasi oyo azali kotungisa ngai, na kolongisa ye. Soki te akoya ntango nyonso kolembisa ngai." Pe mokonzi alobi lisusu: "Boyoka makambo zuzi ya mabe oyo alobi. Nzambe akoki te kolongisa bato oyo ye aponi mpe bazali kobondela ye butu moi. Akosalisa bango noki te. Nalobi na bino, akolongisa bango noki. Kasi ntango mwana ya moto akoya, akokuta bato ya bondimi na mokili?" Yesu alobi lisusu lisapo oyo mpona bato bakanisaka ete bazali bato malamu na miso ya Nzambe pe bamonelaka bato mosusu. Bato mibale bakendeki na ndako ya Nzambe mpona kosambela. Moko azalaki Farize, mosusu mofutisi ya mpako. Farize atelemi mpe asambeli boyi na motema: Nzambe, natondi yo mpo nazali lokola bato mosusu te. Bango bazali bamiyibi, bato mabe mpe basalaka kindumba. Mpe natondi yo mpo nazali lokola mofutisi ya mpako oyo te. Na mposo moko na milialisaka nzala mbala mibale mpona kosambela yo. Mpe na biloko nyonso na zwaka, napesaka yo makabu ya eteni na yango ya zomi. Mofutisi ya mpako atelemi mosika mpe amekaki kutu kotala na likolo te. Kasi azalaki komona mpasi na motema mpe alobi: Nzambe, yokela ngai mawa mpo nazali motu ya masumu. Yesu alobi lisusu: Nalobi na bino, mutu oyo akomi mutu malamu na miso ya Nzambe ntango azongi na ndako na ye. Kasi Farize te. Mpo mutu nyonso oyo amikumisaka azwaka lokumu te. Mpe oyo alukaka lokumu te bakokumisa ye. Bato bamemaki bana mike epai ya Yesu po asimba bango. Tango bayekoli bamoni bongo, bapekisi bango. Kasi Yesu abengi bana mpe alobi: Botika bana baya epai na ngai. Bopekisa bango te, mpo bokonzi ya Nzambe ezali ya bato oyo bakokani na bango. Nalobi na bino ya solo, bobele mutu oyo andimaka bokonzi ya Nzambe lokola mwana, ye akokota kuna. Mokonzi moko ya Bayuda atuni Yesu: Motei malamu, nasala nini pona zwa bomoi ya seko? Yesu alobi na ye: Mpona nini ozali kobenga ngai mutu malamu? Mutu moko ya malamu azali te, bobele Nzambe. Oyebi mibeko: kosala kindumba te, koboma mutu te, koyiba te, kokosa moninga te, kumisa tata mpe mama na yo. Moto wana azongisi: Natosaka mibeko oyo nyonso banda bomwana na ngai. Awa Yesu ayoki makambo wana alobi: Ozangi kaka likambo moko. Teka biloko na yo nyonso mpe kabola mbongo wana na bato bakelela. Bongo okozwa bomengo na likolo. Na nsima yaka mpe landa ngai. Kasi tango moto wana ayoki makambo yango akomi mawa po azalaki na mbongo mingi. Awa Yesu amoni ete moto wana akomi mawa alobi: Ezali mpasi mpona bato ya mbongo bakota na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Ezali mpe mpasi mpo shamo akota na lidusu ya ntonga. Kasi ezali mpasi koleka mpo moto ya mbongo akota na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Bato bazalaki koyoka yango batuni: Bongo nani akoki kobika? Yesu azongisi: Makambo oyo bato bakoki kosala te, Nzambe akoki kosala yango. Bongo Pierre alobi: Motei, biso totikaki biloko na biso nyonso pona kolanda yo. Yesu alobi na bango: Nalobi na bino ya solo, soki mutu atiki ndako na ye, mwasi na ye, bandeko na ye, baboti na ye to bana na ye mpona bokonzi ya Nzambe, akozwa biloko mingi koleka na ntango oyo, mpe akozwa bomo ya seko na ntango ekoya. Yesu akamati bayekoli na ye 12 pe alobi na bango: Boyoka, tokende na Yerusalemi. Kuna makambo nyonso basakoli ya Nzambe bakomaki mpona mwana ya moto ekosalama. Bakokaba ye na maboko ya bato bazali Bayuda te. Bakoseka ye, bakofinga ye mpe bakobwakela ye soi. Bakobeta ye bafimbo mpe bakoboma ye. Kasi na nsima ya mikolo 3 akosekwa. Kasi bayekoli bayebaki ntina ya makambo wana te,
ndimbola na yango ebombamaki, bongo bayebaki ntina ya maloba ya Yesu te. Tango Yesu akomi penepene na Yeriko, moto moko akufa miso afandaki pembeni ya nzela pe azalaki kosenga bato mbongo. Awa ayoki bato mingi bazali koleka, atuni, likambo nini ezali? Bayebisi ye, Yesu ya Nazareti azali koleka. Bongo agangi, Yesu mwana ya Davidi, yokela ngai mawa. Nzoka nde bato oyo bazalaki kotambola liboso bapekisi ye pe balobi na ye afanda nie. Kasi ye agangi lisusu makasi koleka, Mwana ya Davidi, yokela ngai mawa. Bongo Yesu atelemi mpe atindi ete bamemela ye moto yango. Tango moto akufa miso akomi pembeni, Yesu atuni ye, Olingi nasala nini mpona yo? Ye azongisi, Mokonzi, nalingi namona lisusu. Yesu alobi na ye, Mona, bondimi na yo ebikisi yo. na mbala moko moto wana bandi komona azalaki kolanda Yesu mpe kokumisa Nzambe. Awa bato nyonso bamoni bongo babandi mpe kokumisa Nzambe.